Mbote na bino bande kolandi partout mais ça kolanda biso na tindika télévision ndio baka toujours la chaîne idéale oui mais na kabino ba actualité na tango oyo esengeli boyebi que mikoleleki mbutu makambu ba radio trottoir ebimi na etando ya République démocratique du Congo kasi tozalaka awa pona ko éclaircir opinion publique sur l'actualité oyo ezoleka na République démocratique du Congo sans plus tarder nazali ngai mokote au lieu que na pesabino moi éclairage ya makambo ezoleka ngai moko kasi tolukilaka bino ba intervenant oyo bazali ba membre ya UDPS pona kopesa sur éclairage par rapport ya ba actualité oyo elekanaka kuna pe partout ailleurs toyebi ba combattant musu balekaki na ba etando pona koloba ete balongwe ba désister bazali sous ba combattant te po ba propos moko ba bimisi kuna oyo ezali indignant par rapport à autorité morale du chef de l'État kasi ye pazali combattant lokola ba oyo balekaki na ba etando nde tobengisi ye mokolo ya lelo bapesa biso éclairage là-dessus sans plus tarder na pesi na yo mbote Dadi Ndenga. Mbote maman journaliste. Bon week-end na batu nyonso tu. Topesi mbote na boss ya chaîne na biso ya TV Monsieur Rifin. Mbote na oyo yango wana. Évolution ya chaîne ezokende toujours bien, tozolandaka, nzambe vraiment tchabino loboko bokende lisusu liboso boleka ba chaîne oyo toyebaka kala. Yango wana mbote na bato nyonso tu balandaka tindika na bosani TV na ngai Gilles Lofo na kati ya France na pesi mbote sika ya zali na Gouve Bruno Boula na kati ya Belgique mbote no yango wana mabangi bele biche bandika sikoyo mwana mboka ndenge nini lit na bino ezali kotambola ndenge nini santé ya ki combattant na bino ezali kokende malamu. Oui, santé ya ki combattant lutte tozo continuer lutte ezaka mulai lutte esili nanu te oyo musicien na biso pe a son âme et mené en daloba à lutte continue donc lutte ezo continuer toujours tokotika te tozo continuer malgré bakoka jambe sali mais biso to continuer toujours lutte pour to luka to instaurer vraiment démocratie na état de droit na social au peuple congolais. Est-ce que bidon nyonso vous avez na cohésion bien mo panzana ezali? Non, cohésion ezali. Et là au moment on oyebisa yo, au moni capitaine de l'équipe. To repesa net exemple net Barça. Barça tant bazo pola. Mais c'est vando la taka Barça. Atika lo boka Barça te. Malgré que pola ya Barça, mais c'est vando la taka Barça. Ba joueur bazala ki kaka. Pe ba supporter wana bazala kaka mais lelo tozaki Barça comment ça va exploit et c'est un problème que to changer kaka entraîneur tant Barça va changer entraîneur bazu Xavi ne peut bisoper tant kaka to changer kaka premier ministre et c'est lui tolandaki point de presse ya mwana mboka fils Mukoko wale kaki na etando koloba zawana te pona kobetela tango nyonso Félix Maboko wana mboka ezali kokende malamu te pe tomoni différents combattants baleki na ba etando pona koloba balongo na bango ba combattants de pes pombo kezo tambola mabe nzala na sukolandaki yango balobi Félix azali fene ya yo etant que combattant olobi ni na ba propos yango wana ba combattant 100 jours bayaki tant au pouvoir omoni ba o wana ba lobby wana fils Mukoko te omoni ba o bayaki wana o ba leki ba se ba déclaration na ba combattant 100 jours ba yeton IDPS du pouvoir ba tika lo sala ba combattant te combattant IDPS e bi sous force IDPS na pasi na bisengo na kokufa na nzala tozala mais o kutu nzala za te bona tango Kabila te ngolo bandeni tango na tango Kabila kutu ba wande ko luka ba somba biso tala mama tobeta la lisolo na pesi mbote na cordon JC Mwamba ngana kendela na ndaku tangu Chibala comme premier ministre JC bacha kombo na ye parmi ba conseillers ya primature yé pe na kati na kendela na tongo na bise cordon au moins ce qu'on meki to changer l'eau face à siranga ebisinga lobi Dadi Mbenga tiyo mon petit o aleki nanga na rosala yango te mieux vaut to kufanzala mais tu dis que un jour marambo esima c'est un peu ça bon na bayaki bakalisa que partage à gâteau ko salema
oui toboité bato ba souffrir fils mukoko a raison mukoko a la raison les gens souffrent tokolo ba karaté que non ezana ba secteur mususu ezo marché té ceux qui biso peut tozaki ba faible en esprit mais même peut to lingo pe sa position mais tellement que toyebi que ezatan problème est à la kaka ba te mêler ba comprendre pour toi en opposition malamu té opposition oyo actuellement les oppositions moko baza faible biso to sali opposition en tant que dictature ya Kabila mais lelo opposition oyo eza ba obeta bino masasi té en parlant de l'opposition bandeko balandi fallait toujours to yamba na plateau na biso à la personne de monsieur Pavi Kinata o babengaka fou de Fayulu falazala sur le plateau pour la débattre on a monsieur Dadi Mbenga bango nyoso ba militant ya ECD na UDPS kasi akimi to ebité pona nini akimi na mikolora to pesa invitation ba bato ECD ba ya pona ko ça là vraiment lecture ya ba actualité o po bango bazolo ba opesa bango temps ya ko s'exprimer te kasi bo s'abonner massivement na mikoloko ya bokozwa en tout cas confrontation en de quoi ECD na UDPS na plateau na biso ni par ailleurs kaka na tindika. Oui, ndeko nanga Pavi Kinata kimité et rose la paix empêchement et là on se rose qui manque d'arguments mazalaki andima qui déjà depuis 9h konzima et ça le problème té mais elle faut comprendre que ailleurs pour un adversaire de taille yangwana argument vraiment osana argument solide yangwana m susu aluki raison pour nga mo pe na otobenga e banana ndo benga na téléphone et sono ya baté or lobinga na eto salaki to kabwani na e ba x temps. Ok, rendez-vous 9h. Mais, aïe, et ça, le problème, mais tu as dit que Mikolo Koya, tu as écouté la naïe, tu as sala débat, ou tu as belé pour ça. Parti mon côté, ni beaucoup na baïb sarabino bino bobunda yé pas via les kana baitando. En tout cas, bande ko balandi zali nango, en tout cas to zonga moi siwa muke. Alobi yo beti saka eti abuka na kingo na izo ka shock yondo tinanga ba milita de pes ba beta mais bozo kuta na ti ba x tamon ki boko sarabiso. Mais tant que yo lobby que to tindaka ba militate tant que yo ndo finga Etienne azo finga Fachi est-ce faut ba bete ngam tu fais la bete ngata eza la bato fa ba bete mais na lobby tant ba na lobby auta ko ki mape kala mingi te ba ramoro ele kaka ezala kanga ngaite donc bolia ka bino bo milaka boza non aza ami na ngai malgré que ye azalaka na UDPS Aeko landa Fayulu. Tant kaka na Genève nde aeko landa Fayulu. Hier azala na IDPS. Abandana ne pas bemba, amoni pas bemba. Au moins que mutumba azala ba couleur politique ebelé. Abandana na MLC. MLC et Simbité. Tango ada bombole aeko créer parti na e. Aeko koma membre ya ada bombole. Alungwa ada bombole. Tango amoni ada bombole aeko ya IDPS. Pour tant to créer la nini na Genval. Yebe eko kopa sikoyo membre IDPS tangu na Genève Fayulu abimisi mutu tricage ebetamaki ayo koma muta Fayulu tilelo wana nyoso wana tango koya to kozwa tango tuna na misu na yo po ezala te to go continuer na mengai bana la bandaka ka IDPS na zaka ka IDPS obokota IDPS na agir première marche na ngana salaka marche ba chrétien na 92 première marche Wana Bandal, na Saint-Michel, place pe la mona place Baboma Moutou. Pour la première fois, la mona Babomi Moutou, na 1990, marche à chrétien, na Saint-Michel, direction ya nini ya basinga courant ya nini na ingawana sur nini na nini na Sinel wana. Pour nga na mona Mbanzamombe to no fana na Mbanzamombe, nini Saint-Michel les na veni boula. Donc première marche na nga na sala yango wana de eloko tina ngai pe to bango penza vous allez reconnaître mo ba faille na marche ya pouvoir actuel ne fils mukoko lobby non eloko na lobby nini awa na lobby opposition ya makasi ezate problème ezake opposition ya makasi nde ezate omoni so to za na opposition ya makasi mais makambo ebele pe linga o changer mais bolinga ba pourquoi balinga ki ba banda ba marche
basalaka ba marche de temps en temps balinga bo mamutu te masasi linga obeta te bagaz lacrymogène linga obeta te. Tu comprends? Mais opposition makasi ezate makelele na bango kaka na ba réseaux sociaux makelele na bango na ba TV. Etienne Tshisekedi dans le bango il doit ce pouvoir opposition vous arrêtez. Mais oui, il y a moi na kosakité, il y a moi na lelo. Il y a moi na lelo. Il faut tous en opposition ya makasi. Il y a mieux balé tobo sanate. Tant que Albert Yuma azana nous président ya fake social à Congolais et ça l'a toujours on a passé. Fachi, tu es notre président. Yokaka Penan, Yokaka. Au moins du parlement debout, au moins du parlementaire debout oyo, biso mutosali IDPS. Depuis Tilelo, tozo salaka ba effort na biso, énergie na biso, ba président nyoto ba parlementaire debout esika bazali ba yebi, ba effort oyo to sala Tilelo tozo pouvoir. Tant biso to lobaka, to loba to yebi. Ezate bato bango bafandi baebi na bango eloko te pasité nandima mutu moko tokutana ne alobi lito bino bosali biso to sali yango te mais malgré que biso le to na kata ba bureau climatiseur to tambola mituka bino bosali lit koleka biso azo reconnaître valeur na biso tant que Albert Yuma zaka président ya fake yeba yango social à peuple congolais et zalaka raboy. Mais liboso la qui ministre économie côté balobio ministre hydrocarbures côté bazongi bo yo siko lelo ko révéler biso suma ngamba fait. Mais to loba yango très bien mais nani fake ne muté simbi ba président nyo surtout ba homme d'affaires o nyo surtout ya Congo. Mutu aokamba bango eza Albert Yuma c'était kabiliste akolingate que Félix a réussir na social c'est un peu ça tant on benga ba opérateur économique on a nion surtout bazo téléméla ba décision gouvernement bazo téléméla ba décision ministre économie malgré que ministre économie ça là qui lâche ti souka nango ba ko corrompre toyoka ki biso nyo surtout ndeko laisser aloba yango azoka $500,000 on dit que $500,000 na ba supermarché nyon surtout dans la ville à Kinshasa ba c'est la caille enveloppe peu révélation mususu so OK na supermarché ya omoni na lingi su kokota yango te po biso kokota yango pekaka malgré na ba piaka malgré que toi ba chômeur mais tokota ka supermarché na OK prix au ba tchena étalage eloko prix mususu tango zo kene na caisse prix emati mais ba visa TVA ya nini TVA il fait mata na lobby et loco par exemple pour la bola ngotanga combo ya supermarché en place ngana za la carte sa fidélité na osto la bango publicité na comme na ngozo na songela nga ba boutique à coin na kotaka na soma oui mais par exemple boîte y aller ils allaient à 16,000 bah au moins on a étalage va commis 16,000 mais tant aux autres qui na caisse boé bah on met on a 18,000 2000 la TVA écoute 2000 vraiment ce qu'on y a mon côté so bibilo ko belé donc baba qui c'est le ba 2000 ba yango moni na zongi na boutique quoi ba boutique la biso ya quoi na mikolo na osomba na yango or ce qu'on mongo na ndé donc qui n'est pas ministre économie au monde donc azo mbongo likolo ya citoyen moko oyo ayaka à côté supermarché sombi loko ko lingi Albert Yuma balongola yi pona yo basala ndeni non Albert Yuma na ba opérer ba on dit simbi économie il y a RDC égal ndé il est ça peuple congolais na ba vivre frère na bango yoka qui trouble awa na lobby ti tozo kende nano compagnie ka ya bana mboka ba ben victoire ba nini eza ebelé opérateur économique à l'Union surtout président Nabango Albert Yuma a travaillé na Kabila nanya ko isa Jekamine ba teki
babiloko na chez Camille bateki ba mabele ba concession chez Camille yuma lelo bango ba rolinga que Félix a réussi en social non bando tia toujours ba cocajan na ba opérateur économique mais preuve en est en gros tant ba bandi ba discussion ba télémiti sous kanango et le roman a changé allez na ministre ko sunduela biso ba Thomson na biso na Namibie et vandi nango kuna na mbongo azwa et ara passer nzamba limbisa bino problème est até loba mama plus question de communicateur na IDPS musa na vino kufi kope kufi mais biso ça là et bon boso to tendance à ngoma no futa biso to lobela no yo kabuya yo ozala ki nani yo il faut son ara na poste no ya communicateur ya parti ozaki chercher communication IDPS poste na secrétaire général et simba na hauteur okoka yango te tant biso to la communication ya parti tozo range tozo gangaka to sisi ko ganga bo kiti mungo e kauki yo kabuya wendo afuta biso cordon JC mwamba abela na kobela ba général Neville ba beli car pour la maramba IDPS le lobo koma kutu allez bon comment on somme la biso mo ba mégaphone ba micro na ba baflet comment oloba moi ko gange si là mais liboso tant tous en opposition tozo ganga tant tous la communication na parti ba tu bazala communiquer ba information ndenge ni lezo kende yo kabuya on futa biso tona na ngwa ndo yo pesa biso elo mais vous sengeli boye bango cop de kufi mokonde ça quoi ici plus de communicateurs na IDPS donc kasi aya ka oranget aya ka aye super awa aye ko range apesi bato information akei et pas Eric Kuna président Eric na pompage na parlement debout arrange atambola ba parlement debout nion surtout chaque jour awa na ko range donc yo za contre azala bilobani ya biloba loba ya biloba loba ya biloko sala te mais ba uchape service moko ya sécurité ko landela ba nyoso bazo désobéir bazo saka ba ranga mais ye aya poto nzima ke ye kabuya aza vraiment secrétaire général à solo acha service wana baya na ba parlement debout na ba nzi batu wana ba olapa donc bilo vous avez contenté là-dessus. Au moins ce parlement debout le koufi hein il va que IDPS pelali donc c'est IDPS force na et loko sala IDPS parlement debout o Mobutu azanga erreur Mobutu sala il fallait pour ma parlement debout mais Mobutu tant atika qui parlement debout yango des forces à IDPS combien ba parti politique oyo ebele ba meka ba créer ba parlement debout na bon le to suka PPRD on peut créer parlement debout na bango mais to suka wapi bato n'idée ya wana va partir malette kota ngote palu bazala ki na ba ensemble va parlement debout na bango ezali ti le ba bina bina te bango kuna bakenda ko bina ya lelo décidé le to suka mais soko kei IDPS okomona yango pa net na lemba a to na combien parlement debout rond-point Ngaba super lemba échangeur pour na bango nyoso tu biso super de to chapeautaka tozalaki na yokason les DG yokason tozalaki na bango jour quelque part à lobby mais na ba parlement nyoso tout parlement o eleki na ville ya Kinshasa o eleki ya super lemba sate ezali to bo santé ya zandu te parlement de buya non ya zandu ba panzanaka elo na ina loba yango wana te bango ba panzanaka biso to bandaka yango 8h to 9h ti 22h 23h pona osange lo ko non pona osange lo ko sala te ba o eza ba oyo ba kei o ya bimaki tanga oya akite na wana avant la information au moins la ki batu ba bimaki ba o pe bazala non lo ko sala te ba ena soki akei abimi azongi aroye bati aroya 20h 21h oya ozo information siko biloko bongo kabuya yo boya yango olobake au chapeau à tous les combattants partout bozali même na libanda mboka même na kati en tout cas ndena lobaka toujours boya kitoko wapi po grâce na bino 2023 Félix Tshisekedi président bavwa na bino tozawana to ko sangisa yango pona kopesa mokonzi maboko na yebi que famille nyonso zaka toujours ba problème bozali koyoka ezali ba problème bozali ko se passer na famille politique ya
parti aux élections dirigées République démocratique du Congo Kastozo Koba na masolo na biso mona mboka dossier 100 jours ezongi déjà procès Vital Kamerhe bazo sala yesu so appel à kozonga awa po asamba lisusu kaza sengaki na justice et ça la musana na kasi selon ba rumeur ezo circuler balobi Vital Kamerhe premier ministre olobi bien rumeur balobi siko il faut tout na moto alobaki wana kasi bino misa ba résolution o to moni ekende boezo analyse eza différent na rumeur o comprendre wana eza nango ba rumeur batunde ba oloba moto ayebi tant remaniement izo salema d'ici là premier ministre Rafachi moto tayebi donc wana nango ba rumeur pe dossier Kamerhe wana il faut justice biso vraiment toyebi na biso yango te neti nga nayebi yango te nga tunanga makambo ya faci tunanga évolution ya parti ndenge nini ezokende otuni ngai makambo ya peuple congolais makambo ya Kamerhe ya justice nayebi te tant que nous sommes dossier dans 100 jours nous n'avons pas même été témoin voilà moi na mboka dadi mbenga RVA déjà grève bazali ko réclamer salaire basinga na mokonzi ya mboka alongola quelques services te alongola nanu abana na olongola nanu shungu DG shungu nanu incompétent wana mutete la wana ye nanu mutaliboso mais to kama wande ko na biso pa RVA tant bolo ba ke balongola DG mais DG musala nango DG bazala na ba frontière siko balongola sikoyo balongola JR balongola Demiap na aner non partout ceux où ataboké na États-Unis wana ba service à renseignement bazala même na ba aéroport tous les points stratégiques jamais ba rolongola bango il faut bazala siko yo lo ba ke balongola bango po ba cha bango wapi RVA basima munduki baba civil o ka sala baba soda RVA wana baba civil oh mais bazali ko futa malam te bo bafuta na lobi non mais bazana 10 mois un pays basali revendication wana eza DDG shungu eza shungu toza na ba dossier wana toyebi très bien eza shungu wana des fois kende incompétent na shungu mais ça me donne une dépense mais quand ça la montagne de tolobi biso mais ceux qui fait bien très bien ils sont basés à ressortissant et de peste jusqu'à la marche na bango na pouvoir actuel ba ça ilo kama longa te côté on a na robo ya te Rosa na raison peuple congolais côté on a vraiment Rosa la peine a raison eza mutu mususu azala ki ne maçon mais alandi formation na INPP il y a informatique pour au Monica la quartier wa Kongo benge ingénieur ndenge morope na bato mususu ba shungu ba déjà na RVA wana on comprend ba déjà na RVA to apena bato mususu moi tout temps ba kombola bango ezate to oza na dossier ngo problème de silité problème de silité malgré ba relâcher tout autant à comboter malgré ba relâcher parce que ça fait aussi partie de l'actualité d'idée bidimbo ba relâcher mais dossier salé problème il y a dossier na et bandi le loté depuis 2020 et là on est na roye bisabino yango wana problème à dossier na bandi le loté depuis 2020 dossier wana donc dossier ani yo yebaraka dossier oyo wana yo tangi ya montant wana esili na nuté bato bazebele kasi to yebate mwana mboka bayibaki nini ebimela ki liste eza mulai kutu balobi depuis 2020 mais tant to koti to fouiller dossier bana depuis 2017 mbongo wana ya pétrole ya ba entreprise pétrolière ba ndeko ko futa Kabila, bakabiliste. Nous sommes tous les dossiers depuis bakabiliste. Et ça, les lotés. Depuis 2017. Et on est au Kende, on a placé Kende dans le trésor public, et on est au Kende quelque part. Il y a peut-être un kokota, il y a un kokota dans Géwana. Il n'y a pas côté dans Géwana.
aza ye moko te baza ebele eza te ke barelâche batiki ye te bazocontinue toujours banquête anere esala mosala na yango toyebi te lobi to après lobi soki ezala nini soki aza na innocent tobetaka maboko mais soki mpe bakangi ye eya mosala na ye po bible elobi le salaire du péché c'est la mort ndenge moko na vie na biso beya lelo ye wana eleki sans événement famille na elekaki na télévision mpona kobela azali privé na basoins médicaux aza bien te lelo akie makala famille na ye moni yebaki aza mpe na cellule akie bakoti ntango mokonzi ya mboka alobaki justice ezali indépendant mokonzi ya mboka akosaka te oyo alobaka malembe yango tozomona ezo se concrétiser be akufi be papa boyi koya et voilà be na makala mais tant banda obenge fantomas botika nano biloko wana ntango azali na komba fantomas atikala obela te ntango akomi François Beyande soki ke maladi ebande botika biloko wana fantomas abela te kaka ntango tiko akomi François Beya vidéo ezali kocirculer sur les nets la première dame asala accident aza na blessure makasi voilà en tout cas nakoyebisa bino ezali baintox mon maman Denise Nyakero notre première dame azali bien portante ezali kaka cortège ya pamba nde ezalaki koleka en tout cas tozoyeba pe te cortège yango ekendaki wapi mpo eke kokutana na likama wana mwana mboka dadi mbenga na likambo wana est ce que vous avez une information te là-dessus nazokamwa ozomona mpe un communicateur soi-disant journaliste osala yango mpe mission yo vraimen ya idps mpe oloba biloko wana ekamwisa ngai ezokamwisa biso soi-disant journaliste oleki mpe osali yango mpe mission olobi ke mama Denise mama oyo ya biso vraiment Nyakero mwasi kitoko mama boboto motema ya faci be oleki mpe osali mpe émission olobi ke mais video ecircule sikoyo nani amonaki ye na kati ya mutuka video ecircule biso nio tomoni video sikoyo namonaki ye na kati ya mutuka mutu te donc video bande ko circuler kaka libanda mais na kati ya mutuka po soki accident esalemi eloko liboso ifo ba évacuer mutu wana kati siko bino bande ka ko filmer mutu wana batikaki ko évacuer te babimisa ye lobi tomoni bandeko na biso ya changu ba inconscient tika fola benga ba inconscient babosani 20 ans nyonso tu Kabila monisa biso pasi ya koboma biso fausse commune ana ezala wapi ya malu na chamut siko babosani yango bakomo yebela Kabila biso le tomone ba vidéo azonga tomoni pe na kati tomoni pe na kati ya mutuka mais ça ba opposant ba kotaki ba sanga ba tape de bazuba 2000 oui bazuba mbongo tomoni ba vidéo circuler naza kuna vidéo na téléphone na ngai tango ekomi vana suka lango boye yo zwa yo mais babosani ke fausse commune eza ya maluku eza na changu eza la mwamba te eza na lukunga te eza la funa te déjà bande ko loba kati la bango changu comme province pour que na obina na fayulu moi avocat tu veux continuer na basango ya biso 33 millions de dollars et puis ça maki pour na ko soutenir ba soldats ou bazali na front ba FARDC wa bulaka ekolo mais jusque là batumsu azoli kana itando pona koloba FARDC ba futamité ba famille yango eza na pasi je vous informe ba masango ya bukanga londe se ya ki ezotekama na basi pe bana basoda ba point de vente ezali déjà bana mboka bazoli ya production ya mboka 33 millions de dollars pour na kofinancer na basoda bazali na front yo lobi ndenge soko talika bato baoloba makambo wana bato wana liboso babandaki o Félix ateki mboka aye kosilisa contrat oyo Kabila il fallait aye continuer pardon aye continuer musala Kabila oyo asilisaki te na Kagame bato wana lisusu tant président na Londres alobi banyamurenge baba ndeko na biso omoni boye basali yango ba video ebele mais lelo makambo FARDC esala longonya na basoda na biso tangu ye moko gouverneur militaire alobi o ezali FARDC ya Kabila te o ezalaki soki tobeti allez boye bayebisi bino stop reculer
bozongi oza FARDC ya Fachi Beton mais batouana ata mukolo moko te baleka bakumisa musala FARDC ça na ba export et ça les ko libérer c'est total na lobi bakoloba yango te bakoloba ta mais makambu oyo FARDC sala bango bon baloba yango ezate pourquoi nketo baba to ba nketo bato azua siko bazangi siko eloko koloba c'est sauté na lobi et ke ko soutenir bango na lobi ozomona te ke basoda bazaka sai et sengo bazo sepela toujours donc FARDC asika avec Fachi Beton FARDC tu comme 10e en Afrique pour bientôt tu vas encore sur 9e mais baotage wana baotipe ko libérer bazape bato ya présidence balobi basi bakomi na Kinshasa pona ko révéler pe makambo ba vivre kina tant bakangaki bango mais tant ba ko révéler to bo sanate président assemblée nationale aloba ki yango azoyebisa ba député na bato mususu ba quitter ba groupe armé mais tant ba ko révéler de boye ba makambo ebele ezelo ko sikate to ndeko loba yango et surtout ba organisme où ils ont minimum kuna pe baza pe bato moko bazo coopérer oui ba organisme maman nazui chance na tamboli na efo perso au vient ngai gouverneur Bruno Boula Lobaka a utara Belgique yé camarade ya président yé vraiment camarade ya Fachi papa ba nga kufa Fachi ya matanga ezana fikini papa va vient ngai Bruno Boula akufa Fachi ya matanga wana kutu Fachi présidenté biso to kenda ngana kenda mais ayaka ki Congo na ba efo personnel nenga ngape la sala efo personnanga na moni ba mboka wana na vivre ba réalité na ke Goma Bukavu na kenda ti Kigali na tamboli ba côté wana efo perso na vivre ba réalité et belé à ba organisme international même temps volcan ponga volcan kutela ngakuna tant balobi MONUSCO ekima na ba organisme po ba kima baba zonga baboya kozonga bamboka na bango baeti Bukavu misusu kutu baboya ki balobi rien ba okite Goma te ko bayebi libulu na bango batwaka bayibaka bazokotisa bazoteka en tout cas mokonzi ya mboka pe esengeli na kwana babenga na bango mpe na nyonso biso mpe atona ba organisme na biso oui ba organisme na biso esala ngo bien mais ya biso seconde bato théâtre au moins problème au moins la moto azala ONG amemi bafle na micro sunga ba orphelin amemi simon la batula mutu sunga orphelin tango otu na bureau na bango place c'est banité vraiment monisiko biso mona ba congolais toza sérieux na ba sélectionner quand même quelques organismes à malonga donc combien na combien de ONG awa ya biso awa ya bana mboka ya combien le informer biso moi mboka to komi penza kokita na suka vraiment ya biso na biso moko ya lokasi toko kosuka boete na moi actualité outi koleka madame Dominique Munongo ndenga saki ba propos na ye et en plus ba katangez na ba katangé bazo continuer toujours ko sala ba vidéo koloba ki kasbaye aza na place na Katanga en plus de cela bato misusu bazo déplorer que sur totali gouvernement oyo penza président de la République a pesi ba katangé chance ko ba la premier ministre qui non la suka menzo ka bango bazali ba obstacle pour le gouvernement oyo ba propos ya madame Dominique Olobinde bon ye a en Tanzanie pour origine bango va ba uta Zanzibar ba yeke origine na bango Zanzibar baza racine bon toute origine a racine na bango eza Tanzanie ba aide ko se retrouver awa tant yo bango bazo loba na ba yeke baza pe muke na la vidéo moko awa ya papa na ye tant batuni ba poser question alobi non biso to tindi bana la biso ba ya kotanga na Léopoldville na université pourquoi pour complexe on est lungwa pour
tomoni bakassin batinda déjà bana na bango bien avant bana bango balobaka français koleka biso bazo vivre vie ya bien koleka biso ozo comprendre vidéo les ali so bana posta lango l'antine de la bino bo balança mo yemoko aoloba yango donc eza lango eloko moko eza likambo ya complexe bakatange wana baboma nani wapi Lumumba kana katangati babibe bino bobomi pour akumwanja baba na bango bino nde bobomi en retour même mutabomi kiubo ya Moïse bango bayebiti bango mais bango balobi cadeau utei na président te wana yo nde yoki lisolo wana yo yoki lisolo pa mutu ando betane lisolo oleka maintenant on évite que Moïse na mwana na ye que eza bato rassemblement et rassemblement sur rassemblement bango ne mutu baboma ye na ye bien moté awa pe communication zo kufa makambo na so ke obetango wapi voilà communication eko kufa te kabuya nde azokende kabuya nde okende communication eko kufa s'il vous plaît monsieur Dadi Mbenga to comme na suka ya émission la biso ya mokolo ya lelo mot de la fin message essentiel oyo bande ko bandi ba ko retenir par rapport à entretien la biso ya mokolo ya lelo mot de la fin na ngai nazo senga kaka na ba combattant nyonso to IDPS IDPS to zongo actuellement lokola Barça to komaki na faillite ti ba Messia ko kende or ce Messia zalaki na ndenge Barça eko matabo tala Barça kitaki Ligue des Champions ba obeta soute ba komo beta Europa nyon surtout ilo nyon to zalaka na temps combattant to banzo bunda lelote to zala to soutenir toujours Fachi to pesaye mandat oyaye il y a 2023 to pesaye lisusu ba député ebelé na 2023 il faut boyeba eloko oyo que tant que ba détorozana ba député te na ba élection koya bozobo va continuer toujours il faut tous en avoir député ou ya biso moko tous ala toujours na confiance na nzala 5 ans et bon mabiso te ce coup François nani Macron alobi jamais boko bomisa mboka dans 5 ans si ko mboka oyo kutu eza ya kokufa po Macron solo bango na ba élection 42 ba auto c'est élection première tour alobi jamais to bomisa mboka dans 5 ans si ko soki pour France balobi bongo dans 5 ans jamais ba robongisa makamnyo surtout si ko o biso eloko to kuti ke mboka se kufa kala si ko boningi dans 5 ans Félix asa makamnyo surtout te tozela na 2000 ti to banda yango 2023 ti 2032 ta mo tika pouvoir de ce ko to bando juger to lo ba IDPS bosala ke nini lelo te to pesa chance to continuer toujours à soutenir yo muto linga kokende na sengi yo zonga yo muto so bayaki na ebisi yo lenda toujours biso pe to lenda na pe na chômeur na sala te mais na toujours na confiance ya chef langai na la confiance ya ba chef à parti na la confiance ya cordon ngai JC Mwamba na bureau na ye ba général Neville ba président Eric na pesi chole mbote abechole trésor ba biso bokanisa abechote abechole abiso IDPS ba yokason les DG na pesi bango mbote ba union surtout ba lingaka tindika président Ruffin na pesi yo mbote les DG les boss na pesi yo mbote sika yo zali merci. Voilà, merci. Je rappelle, nous avons reçu pour vous Dadi Mbenga, président du Parlement debout Super Lemba Otoambaki, pour nous causer moins éclairage sur l'actualité politique de la République démocratique du Congo. Un grand merci à mon boss Ruffin qui sont Belona Papi Kelly. Un grand merci à papa Jean-Louis depuis Londres. Un grand merci à Sylvain Mafuta depuis ici, sans oublier les grands combattants, le prophète Jérémie. Sans plus tarder, P. Bosé Belé, na mona makombo na mizo défilé kasi
na mikolo ekoya bokozanga bambote na bino te mpona mokolo ya lelo na nsima ya caméra tozalaki na le grand caméraman Bip Zayadio mpona mokolo ya lelo tosuki awa je vous dis au revoir on se retrouve au prochain numéro bye.